mama bozali e famille bota boni bino kuna nzambe apambola bino mondial international mokili mobimba bana mama kolala kola mokali kambo oyo ezobwaka beaucoup d'encre sur le réseau social toyokango simba bokepi bande koboko yo kasiko yo ezali na bande ko na biso oyo tozobenga ba pasteur ou soit ba paston ou soit ba pastek ndenge bazo ko bwaka na ba jeton na cher na cher wana bayaka okumi sanzambe te bayaka ndeko regle ba compte na bango to simba boke bito ka prédication ya ya ndeko na biso momo ndeko na biso momo o baza na rando na vaseline yoka mutu na mutu na makambu nai mboli ya keke mobimba et moi j'en connais ayebi quand ils sont bénis tamba pambola ma même quand le filet sera en train de se rompre. Atata monya meza na katsa ko pasuka. Et pasuka na ngome bango ba oswate. J'en connais moi. Na yebi ba misusu. Si le filet va se rompre, et le problème est que lorsque tu es égoïste, le filet finit toujours par se rompre. Lorsque tu n'aimes pas la bénédiction de l'autre, que tu montes, que tu descendes, ton filet finira par se rompre. Pierre, lorsqu'il a vu que son filet se rompait, il a appelé les autres. Bande konanga. Yo ka jeton ya ya momo alobi boy ba bon abande ko luba mama pamboli alobi me batu mususu bazo pambola mate parce que file na bango bazo kangambisi ya bango ezala kotoboka pona nini bazaba egoiste wana nani wana vazi muvazo oto nani abi file na bango ekozala nini ya kotoboka po telba baza ba egoiste mite mama be balinga ka benediction ya baninga te wana na cher ba misusu ba koko pambola makate na vie parce que baza ba egoiste bande ko makambo eza ebele na ebele bo simba ka bokibi boyo kasiko yo ndeko na biso vaseline yepe ayeko loba rando ya ba pasteur ndeko na biso vaseline ye moko a denigre mama ya bana na ye po akumisa mama ya bana ya mutu mususu bino ba pasteur na basi na bino moko oyo ekomi nini boyoka rando ya ba pasta il a fait de manière malicieuse traitant les couples des occultistes n'ayant pas une spiritualité comme son Moïse toi tu as une spiritualité que tu peux comparer à celle de Roy Bondo. Je ne parle même pas du serviteur. Je parle de l'enfant de Dieu. Que ce monsieur est vraiment toi? Hein? C'est qu'on t'a ouvert sa maison. Tu y allais main tendue demandant de l'aide, même pour rien. Aujourd'hui, c'est un occultiste. Frère, si tu ne te répands pas, le ciel de Dieu ne te pardonnera pas. Cette main qui t'a aidé hier, aujourd'hui, tu n'as pas hésité à te cracher sur elle. Et tu t'es fait des adeptes pour commencer à insulter les gens, les innocents. Bandeko, Oyo Rando, Yaba Pasteur. Rando ya ba pasteur. Christianisme. Bazo bebi sa kombo anzambe. Toko misiko pe na ba pasteur pétage. Omo namu na bimisa kote. Ye mo mta bimisa. Ngate. Nasega reportage. Ye mo mta alobi. Alobi ya. Abike. La violaga yena 17 ans. Mike m'avait violé chez mes parents quand j'avais 17 ans. Mike m'avait violé chez mes parents quand j'avais 17 ans. Quelle la revanche la boue Hermobo pour abandonner là. Ah, tambaga oui. Hein, tu pleures pourquoi? Comment la revanche la boue ti abandonner là? Ton moga no boue ka bloc. Le coup là, moi yo eloko anja. Donc pour naïe image wana. Mike ne mutabimisa ngwa. Image oyanilité a pour sango.
Donc voilà le sens. En tout cas, na bo salite o nyon sotozo mona. Baso koko jere ba foye na bangote. Bako yande ko jere ba foye na biso. Bango moko ba pasteur. So ki yo zana di kamra mobali no kanga motema. Lelo fi wana ya Nigeria. Aku fili ko la zoe bisa pasteur. Mobali atinda kanaba na nangaba beta. Nangaba sange langa. Kanga motema. Ya bango moko ba konfli na bango, bazo ya ko pete le kable, to ba plon na bango sur les réseaux sociaux, to na ba chère ya beglise na bango. Me biso tozo ya kaka dadi, kande to linga ba rando na réseaux sociaux, kande nge peto kena osa ba rando na église. Alors batumi ba holo ba ki nzamba zate. Yango kongwe komi mabulu mabulu. Balobi nzamba zate. Tota la ba sorta ba pasteur toza nango. Tozo ape pasteur na biso mususu ye terminator. Bato na nzambe. Ansiya, don, ba andaka koyo kanatina ba yanki. Souma na pasteur a yanki, pasteur warrior. Omo véritable warrior, ou ya bimisi ma warrior nyonzo. Papa na bango. Papa na bango. Koko na bango. Yaya na bango, yeah. Famille na bango. Baboto la osik, sango. Tengam pou baboto la nga. Denile sa zongo. Ten, denile sa kakata. Mwa. Pasteur terminator. Eh, donc tant que YouTube est bimi, wana denile si, amela kane kaka 20 denga de outu kondima, a outu kou sa la reconnaissance kondima pa batu, amela ka 20. Kale denile si sa yibu sa batu amela ka 20? Yusko me, ana bia, ana whisky, ana djamba. Na yé batte on se c'est ça la capé ni ni pour la découverte na combien on met mais on met déjà na noté na vierge pas de kotosa na sorte ba pasteur moko so ki pe ba gourou e so ki pe ba aventurier so ki pe ba escroc to yebite ba papa na bango kutu o to kotia ba muku na banani donc ba sex step to moni ba makambo ebele na ebele bandeko li solo mususu ezaliawa nzoka nde Pasteur Vaseline abanda Vaseline sokala. Il paraît balakela imabe. Batongo baotanga na yebi kombo na bango très bien. Hein? Famille a tola donc de babenga kaka na o ibatani ko lo bat babenga grande serango lisi tola ndeko nzo kanda kufaka ah mobali ya kufaka pika crise na benoir quelque chose comme ça toyokaka. Nzo kande mobali ya azalaki Mike Kalambai. Ah! Epe singa pasi toyo kadisolango. Donk epe si pasi. Ndeko wana sero bazo lobake lisi tola. Mama lisi tola azalaka mwasi Eric tola. Babala naka yangu atikala na kumbwa tola. Yangu peke ikenda peka abongo tola. Tola bon bref. Nayo lobali solo na bangwa wate. Nga na yoko luba kaka audio o yoba tindelinga. En tout cas, epe singa pasi, pasi, pe mawa. Nzo kande Mike abandako shina kala. Mike mbongo na yeka sima basi. Yango bazuba Mike oke na penye wapi. Asa zui mukanda. Penye la zana mbongo te. So utali sorti mediatika Mike epe si mawa.
pona koloba ki ayebe adresse ya papa ya mama bana na ye ayebi yango tango mama bana na ye soki asala kini moi kuta koloba makambo ati ba bêtise wana te o azo difamer na koma mama bana na ye eza pasi pe mawa yo yeba adresse ya penel to yebi papa na bonte oyebi église ya papa na bonte oyebi ndenga kozuela bonte premier fois yo nyata makono na États-Unis epo na papa penel eza mawa kosali seza ngambo yango po balukeli momo oke kozwana mwasi ya momo place momo azo rambongo kuna yango momo po banao bala te nzoka nde mama majajaja mama bajuju majuju azaraki oke toyoka lelo ya momo akomika mobutu kakati azote yaka na conscience alobi kaka oza devant ta conscience mutu foza na conscience azaka ka mutu foza la honnête azo baso nini terme mo bwetale kiminga sikolo eh azo baka mutu foza na conscience de eh azo baka mutu foza la honnête mutu foza la boye eh ya bua ke li lelo ya momo apesi matière na pak Asa wana alinga kamutu ya asa amu
Nothing.
Pas na bakarin quelque ma vrai tout ça makamba famia batute sera ngwa za rapé kitoko to ebi pe di solo wana mena kamwe kakake na bana otana nga kate na seru wana na ibai na ngate nzuka ndeza laki mai kalambai bota la kote ba pasteur na biso bahuti bana mama to fungola misu to tisse relation na biso na nzambe ya ngozo muna batu msuba kina na beglise makambo ezo simba te kuna ndi bake kolokota malédiction Beglise msu ya bieza ba pasteur a bie bazali men nzambe nde a dirije biso en attendant Nzaba dirija biso to tisse relation na biso na nzambe. Na assure na famille oza na babola. Oza pe na babola oyo yebi soko yebi to yepe pa na biso pe to sangisa mbongo neti siko to nga to bimisa ba ba fi na maternité basio ba ba baza ba femme délaissée oluka libala. Basio mibali ba sundola nzamba za nzamba ba femme délaissée ba femme veuve. Nzaba zali ba nzaba ba orphelin to sangisa mbongo na ba orphelina kuna. Ya kato sang sa 10 et 10 kote to bandana na 20 30 40 kutu 30 ndeto bandana nango to sunga to sumya wobulo kwa kulia biso to lukapeli pamboli na biso ndeni ka ba pastem to ba pambola makana jango na ba jango ba sala biso aneo ya mapamboli aneo kaka bango ba koma sumba banda ku ba limousine ba koma bien biso to keno pesa bango mbongo biso to na ba bible na nda kute comportement bon pesa la bien nzaba sunga biso to kuta na ba pasteur ya bien en tout cas congolais congolaise muta mangala nyoso angolais congolais brazzaville to changer mentalité nzambe lingi biso asi akufara po na biso to ko ke ne église o eza ya mabe ba comportement ya boy bande ko to sai sababola to sai saba femme veuve to sai saba handicapé to sai saba to bazana incapacité mais bato bazo linga ka basi o ba china ka boy non réfléchir bandeko depuis to komaka ba makambo ya ba passer escro stérilité koma makasi pauvreté célibat koma makasi makamunion se koma makasi makasi kaka mais batu mususu bazo zwana pete nzamba pambula bino partager liker poto kota na live na biso très bien partager.